Hallelujah. Eso salanga pasi mingi na motema. Pona bawoyo baso sale na nzambe na bakisi. Mokanda ya nzambe ezoloba. Ebele ya liboso nde bakosa na nasi. Pe ya sima nde bakosa na liboso. Bishop David Patrick Chinulu. Yebisa kominote nyonso ya ridi. Mosa na nzambe se male. Hallelujah. Hallelujah. Malembe, malembe, oh, malembe, malembe, oh, malembe, malembe, oh, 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 Salamos a la Zambia, a vos solo. Mocate a Zambia, a vos solo.
sacrificateur en fonction sur le terrain. La colère soit à la fin. Sans talent, malheur, mais la mort.